les cimetières du hors commun, du jamais. Shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. Shalom, c'est un appui sûr. Moi, je suis la voix de la sentinelle. Mumbunabino Badi Walesa. Produce de la semaine, les allées, miso total sakabino. Denge bonzambe, zaliko sopana, lokola mvula, nabato, yobaza, sous un espoir, te. Elike zaliko zonga, kimye zongi, balana kapongi, pepele, yeso azamo konzi. Okolanda témoignage moko dévastateur, les serpents, c'est le diable. Denga koti asakanina famille oyo. Donc avandeli bango abuki bango. Landa premièrement dekuna bango moko mwasi wazaleki na kati ya Paris. Azo ka douleur ezo matana na motema. E bandina libumu e koti na motema e koti na mukongo azo la la pongite azo tambola boye avandira kati ya bato azo lela kime ezalite. Mwana na yekula zoto mobimba. De konanga il faut zala na nzambe pour mon degré ya passe yo moi sur mon mwana na yena kati ya maboko azo ko epilepsie talana lo aja mwana wana mwana zo vanda malamute mwana zo lela mwana zo baluka moi si kimi ezate ma yo kisango ke passé walesa azo ya na Paris tango zo uta epai na ye alubi atana kuti bato abingambe minene wana lelo tokosila na nabango. Mais à comme kuna asali loué zareki na kati ya kondima na ye. Asimba ki papa walesa, mama walesa, mama Angel pe, asimba ki pe mwana, gloire na Nzambe et se manifester. Kaka fami moko moko wana. Nde kuna bango moko na Canada. Asali accident. Na kati accident wana, tina ba policier okomona ba photo wana, ba kamo libite muto zareki na kati ya muto bibina bomoi. Wana ezandelo moko na Nzambe, po a comprendre ki déjà. Asale ki si moko ya photo a cheki na kati ya mutuka boko na Nzambe ya accompagner ye kaka fami moko moko wana basale ki nande kuna bango za ki na Brazzaville nde kuna bango na zaliki na nyoka na kati ya motema na ye nyoka wana zoka na zaliki mobali na ya butu akoti na banganga esimbite akepa mama selabe esimbite me tango kati sa ki na palais du grand roi landa bango nyoso. Denge kembo na Nzambe na lobaka ezali kosopa na kati ya mvula. Denge Jésus azali kosala opération. Gloire na Nzambe sa ko se manifester na kati ya famille oyo. Jésus Christ a mokozi na bakonzi. Tola na bango. Bonjour, bonjour. Ezanga mama Eva, na vanaka na France, na Grenoble. Nayi ko témoigner monene na Nzambe walesa. Na oyo asali na kati ya leki nanga Magali ezangai efa na tina ki Magali na Kishasa epa ya pasteur Walesa leki nanga azalaki na banyoka na mibumu azalaki na mobali babalisaki depuis bo bebe mobali ya butu babalisaki ye ninga na tina ki epa ya pasteur Walesa tango ke epa ya pasteur Walesa kuna makabwe bele bimi. Leki nangai a du délivrance nyoka elongo na libumu na ye mobali wana pe ya butu akeyi donc ni wana so kumisa monena Nzambe walesa na oyo asali na kati ya leki nanga ngai pe na bota ki mwana nanga ya mobali awa na poto mwana nangai na kati ya l'hôpital ezala moto ayaka kotala ngai na kati ya l'hôpital. Ayaka kinde ko komplike vi nanga na vi ya bebe nanga yi toko Jérémy. Donc mwana nanga azwa ki maladi. Maladi wana eza ki lokola epilepsi. Mwana kuma ko sala ba fièvre, makila ko kita, ko bela. Nga yi mwako pe na zaki na ba douleur, ezo wuta na katse li bumu, ezo mata na mo temati na mo Kongo. Na kila l'hôpitale, ba lobi nanga sala radio. Ngai na lobite na papa walesa zo ya kana kenani na Doppelmann. Me na kenani na Doppelmann na kina decision na lobaki lelo maladi nanga ya mwana nanga ekotika la kaka awa.
na lobi lelo ba gangster wana bakangaka papa wale sa lelo ba komona film na kati ya full wana nga na matiti na podium na zalaki na konsima na ngai na kopesa papa wale sa mwana izalaki premier jour accompagne ya Doc Pullman. Papa wale sa simbi mwana bonde lipo na ye mama Angela simbi nga na mbonzo wa bonde lipo na ngai tango na kitaki tozongi 3e jour tozongi na ndaku mwana na nga malade nyonso wana zala ko bela esila nga moko pe ba douleur oyo ya kosala ngai esila ki ni wana nazo kumisa nzambe na oyo asali pe na kati ya libota na biso bachili wana mwana ya novembre biso tuto kufwa mina nzela ya priere a pasteur Bill nzamba walesa longoni liwa nzamba walesa pasteur Bill abonde ni pona leki nanga nyoke longwe mobali ya butu elongwe nzamba walesa nazo kukumisa nzamba walesa atombo la pasteur Bill simbote na papa walesa na pesi mbote na mama Angèle na église mobimba na suki wana merci. Ba kamia ba ambulance baye ba kamia ba pompier baye baye pona kosunga biso mais baye po ebakuti ba tonyo surtout bazaki bien alors baye singa madame bimisa biloko nonso na kati ya motuka po motuka no esi bebi nyonso tout tozoke na nango donc baye ba kanisa ki ba komema bato mais baye boye biso nonso tozaki bien motazoki te ba singa na bimisa biloko na bimisi biloko nonso tozaki na kati ya motuka na kitisi bala nanga na kitisi ba course na salaki na kamati fota papa wale sana zaki na ngona kati ya motuka na tia ngona kati ya sak na ngai nde na kamati nzela tokei bango ba kamati motuka ba ke na ngo tango biso toke police alandi biso ayena ayeti na ndako kotu na biso soki tozaki bien toyebi si eto za bien sima na bengi bana to sambeli to tondi nzamba wale sa na kobatela oyo abatela ki biso. Après wana le lendemain nango to monaka ka voisin elibiso journal alobike accident ebimi na journal donc ko monaka accident ebima na journal c'est que accident e kamusimo bango ville ningani na modèle voiture ebeba ki mebato batikali kaka intouchable na kati donc yango wana vraiment na tondi nzambe na ndenga a utiliser ki papa para kozwa makanisi ya koloba nanga kati ndanga photo ya papa walesa pe ndenge Saint-Esprit ekote la kinga samedi wana na kenda ko bimisa ba photo or ke na yeba kite dimanche makambezo zelangai vraiment nzambe merci nzamba zwa lokumu na nyonso yo ndenge a prepara ki yango ba photo na bimisa ki 19 photo oyo na tiaki na mutuka na mosusu pe nayaki kotia na ndako partout na tie foto na ndako po bana nga bazaki bazolala te ta bazolala bazoganga me uta na tiaki foto na ndako bana bazolala bien makama ya bomo esili bo bazaki bomo bomo okoyoka o mama na mo lokola muta aleki bwe me makambo wana nyonso te esili bana bakomi tranquille vraiment na tondi nzambe na tondi nzambe na nyonso tu oyo ako sala na kata bomo ina ngai na tondi nzambe na ekipe ba intercesseur nyonso bo basambela rapo na biso na tondi papa Bill na tondi soso papa para vraiment nzambe a bate la bino a zong sabino e oyo vraiment bo sala rapo na biso papa wale sa na pesi merci parce que na nzimi a solo ke ozali vraiment ministre de la défense ya gouvernement ya Jésus-Christ nzamba batela yo litusu ebele papa po mokili mobimba ezana ni na posa na yo nzamba batela libota na mobimba maman Angèle na bana nyonso au nom de Jésus-Christ amen. Magali navana na Braza inaza Braza villoise infirmière de carrière et na komia wa grand tour na ngamoto avant na poto ala kisanga awa na tonsa mimi na santé nanga depuis 2002 lors na botaka mwana nga liboso lors bébé a komaka na ba 3 mois na yaka kuluta ndoto mobwe ba nyoka mibale kota inga na ndoto na biso basi
Alors, heure et sali bongo, nazwa kia ouka loko lando tomoko ordinaire. Et bah zané leki, bah ané leki, bah ané leki. Toi koko ma libala nanga pays koko fa na ba 2008 na Mukongo. Je pouvais pas me tenir longtemps assise comme ça. Mais déjà premier jour là na komaki. Na lopa ki na nyoka wana ozo na nanga na brazate. Parce que ma soeur m'avait dit, tu peux tenir rien que le mur. Moi j'ai dit, je ne veux pas tenir le mur, mais mes pieds sont déjà rentrés ici. Et dans le temple de Dieu. Et c'est fini. Et depuis que je suis là, j'ai plus mal au dos, j'ai plus mal au rein, j'ai plus mal. Message n'a qu'on ça y est, n'a pas mboulaye. Et puis Alim Sanga. Alim Sanga, parce que Abanda Kinganga depuis Kala na Makambo, pasteur Walesa, Gana Koyo Kaete, Alim. Mais je sais que j'ai la foi avec le Dieu de pasteur Walesa. Je serai guérie totalement. Incroyable, mais vrai. Le dévastateur, le serpent ancien, le diable. Mokolo Moko, Bana Israël Bazaki na Katabo Umbu. Donc Goliath a vendé la kibango, donc à côté la kibango, a ganzami a vendé la kibango, mouto kobi misamoutou a zalaki te. Et zala mokozo ba zalaki na ye. Talandenga zo lenga, abandi ko lenga, pom mouto koki koya, kokweza Goliath a zalaki te. Mais nous kola zamba ba réserve, zamba ba réserve Jésus-Christ de Nazareth. Ake kozo mouto yo, o a zalaki na kata zamba, a expérimenté, a ye bindenga bitoumbe zalaki. Aibindenge kolongo la ba défi na kati ya mabota abatu. Tango David aye, alubi mutu bomoni oyu, ene sirkonsi oyu, lelo histwa na ye ezo sila. Libota oyu ezaki na probleme. Ezaki na probleme spirituel. Talana nubangoni lo sumisatu, de devastateur, satan le diable, avandeli bango, tchup! Wazaleki na Canada, condamné à mort. Wazaleki na kati ya Paris, liwa na liwa. Ou azaleke na kati ya Brazzaville, nyoka vandeliye, azaleke mobali ya butu. Nani ya kokiko ya, ko releve defi ya fami oye. Il faut azaleka ka Jésus-Christ, le Dieu te mon père. Somo ya ba somo terminator. Tango Goliath a kweyaka, ibile azaleke kote sa polele. Mampinga nyo se azaleke sima, ya Goliath, ba tous les Philistins, mwisa zazaba kimaki. Tawana, moutouba gobi misa moutoute, point de vasate na sa kimaki. Nyoka basi bakatie mutu. Ozana problem nini? Oye vandelio. Otambola nango mutu kolongola defi azati. Na fami na bino. Kaka lopango yo vanda kawana. Grand frère aye pe avandika na lopango wana. Tata mwasi avandika kana lopango wana. Mina zola kiso mutu kokoya na ndaku na bino. A releve kaka defi. Na benga kabatu nyoso bakota na cortège. Ya kape kota na cortège. Tala nengo za wana olingomi buma. Musale zate. Mukande zate. Ba porte nyo se zeli kokanga, li ba les athées au soko kisiti na 42 ans. O so lukata mobali okutana na mobali les athées, tout est bloqué dans ta vie. Mais nazo benga yo, nazo pesa yo possibilité, ya oya kota na cortège. Tala bango, oya zana Canada, oya zana kati ya Paris, oya zana kati ya Brazzaville, ba yaki bango nyo semisato. Ba pupuli moko na moko. Solution monisa makate, solution monisami. Solution est monisa mena kati ya famille oyo. Ozo umela pone no vandika kana kiti. Yakako, batu tout oyo nyoso Jésus-Christ sa mema mango na cortège. Ba yatina repo ya, ba yena rompo ya solution. Ba pupula moko na moko, ba zo solution. Ma kamo esalami wapi? Esalami na centre spirituel. Centre spirituel eza na République démocratique du Congo. Précisément na capitale ya Kinshasa. Biso, toza na komi na Barumbu, na quartier Bomarché, na avenue Bokangu 205. Mercredi, tu sangana ka de 7h30 à 10h30. Vendredi, tu sangana ka na 15h30 jusqu'à 18h30. Mais kaka vendredi, tu sangana na veille de prière. On a benga ka veille somo ya ba somo. Oyo toko takaboye. Na tongo na 5h30 to zonga. To zongi pepele. Mais dimanche, tu sangana ka de 7h30 tina 12h30. Tu sangana ka tout autour à l'agneau de rédemption pour ko célébrer son mon amour immense de la croix du calvaire. Mais mardi, jeudi, samedi, Mikolo, misato na tongo, ezali Mikolo yo, to vivaka di or kome, di tikotak na tongo. Bango, balandaki papa, babengani bango tous les trois, bakotaki na cortège.
ba pupuli likambo moko na moko tala fami oyo kimeza la kate kimie zongi e ligeza la kate e likie zongi terminator esengo mobali loboko ya esengo lipatana kembo un chemin qui ressort toutes choses l'homme de Galilée asali bango bolingo eza nini eza de charisme charisme toujours.